na ekima na mshukuru Mungu anayotupa raisi anapenda inchi lake na mshukuru Mungu anayotupa raisi anapenda Kongo isonge mbele Felix yo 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 Felix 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 Chilombo yo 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 Felix Bonana, bonana, bonana. Nouvelle année na batunyoso, Happy New Year's. Donc batunyoso, ba bonana, ba famille nyoso, ya monde entier. Topé sibino ba mbote mingi, balandi o ya télévision CSTV. Télévision Soukisa, ya évangile moto na moto, ya papa na biso dona ba mbote ebele. Tope si bino bambote vraiment bisika nyonso ezwami bikela mona nzambe bambote lisusu na papa na biso dona mopandi sango ya mboka Congo évangile moto na moto bisika ozwami na libota mobimba en tout cas ba bonne entrée ya 2020 tope si bino bambote musala malamu toujours elongo na nzambe nzambe oya zali bolingo nzambe oya monaka nyonso na miso na ye loko moko te bomba makalibo so na nzambe amonaka makam nyonso ndenge zo koleka na mokilo ye akela to pesi bino bambote partout bisika bozwami na ye ngai ndeko na bino lelo oyo zali mokolo na dimanche biso nyonso to uti ba eglise ba msusu ba uti par ci par là osambela kokumi sans nzambe ezali chaque jour ya vie ya jour au jour ndenge tozali ko vivre ezala kaka dimanche te ezali bo moya moto nyonso oye bongi aye bakana mukilo batindi biso ndenge nini vina ye ezali kotambola ndenge nini mokolo ezali koleka toujours tozongisaka gloire epai na nzambe en tout cas bambote bisika nyonso baye oyo balandaka biso bisika bozwami tobosani te lisusu kopesa bacombattant de lutte bacombattant bazwami sur place na mboka papa na biso chole abe chole bambote na oyo yangoyo topesi pasteur guilain bambote lisusu yangoyo topesi oyo ezali papa na biso yoka son bambote lisusu topesi même fils mokoko bambote toujours bisika ozwami topesi lisusu papa na biso jide bambote ebele vraiment na ba combattants nyonso partout bozwami ba parlementaire debout biska bozwami sur place na mboka toujours bové ya kapona o ezali mboka na bino Congo toujours ko ba ko dénoncer ko ezali mabe o ezali bato bazali banguna ya mboka na bango moko na ba étranger ba ya wana ba infiltré bato nyonso mais bino bozala kana pona toujours ko yeba ko la musabana ya mboka ko yeba kotali sa vraiment ba echo na makambo ezali kolekana na mboka na biso Congo en tout cas ba mbote partout bisika nyonso bozwami na ye vraiment na kozala directement kokota na oyo ezali point ya essentiel ndenge na lobaki pe na repetaka na ye ba kozwa temps ya ko yeba vraiment ko revoir ba video ebele bana mboka toujours ba yeba kosala toujours ba réaction ya batu ndenge na ndenge bazali ko na ngona ba réseaux sociaux ali pe pona passe ezali ko sala mutu nyonso selon ba o ezali ba makambo ezali ko bima na mboka na biso lolenge ba tambusi ya mboka na biso ndenge bazali ko tambusa mboka na biso boyo kangai bien ngai na kondana ka batu te me loko na simba ka koyeba ko lobelela peuple na biso congolais na kondana ka te mutu soko azo kolobela mboka na ye soko azali ko yeba ko s'inquiéter na komitungisa na qu'est-ce qui se passe na makambo nyonso azali koleka na mboka wana oyo nga na simba ka point koloba entre biso na biso population surtout ba oto yaka na media boye ezalaka ete ba oyo boyebi te eloko nini effectivement na oyo ezali toujours information soki ya solo ya vrai information ya solo eza ya vrai ou bien ezali nanu ya boye louche nde batu mingi bazali kopusana na réseaux sociaux koya koloba ba information o eza ya sima ndako o ye moko ayebi te en tout cas ayebi yango réellement te eloko eza pa na biso population oyo congolais ezali ete toyeba kozwa information epai ya mutu ope alobi no ape si yo sango yo po zwi epai mutu mosusu o paki ameme pa mutu mosusu o paki ameme pa 3e 4e 5e etambole ke bongo
oyebite réellement soki ezali effectivement ezali bongo nde loko ngana yaka ko ya vraiment to solo la pe ko ya kozongisa bande kolaso ndenge na lobaka na nzela ou ko sala vraiment ko encadrer surtout na batu mingi bazali pe ko ya ko lobo eza mensonge selon na ba information ka bazalaka na yango o ezangi mutu na makole puis bazali ko bakisa ko finga ben silti moko oyo ke bozali ko bebisa même na image yango bosu bo bebisa bino mo bandaka ya mboka na biso oyo benga mi Congo RDC do yango ngai na yaka na façon ete tolu kaka biso nyoso lokola pasi ezali na biso nyoso lolenge nini ngana lobaka toko sala na biso ba kongole na zolo ba biso penza bana ya mboka wana Congo eloko ni toko sala ngai eloko na yebisa bino bandaka la mukolo oyo biso nyoso toko tika ba groupe Il y a ba groupe, il y a ba organisation comme kilikili. Il y a aux ali ba chaîne fongwa mi koleka vraiment net ba mbinzo à partir mboka Congo pe libanda ya Congo na ba diaspora. Na ba diaspora ba libanda na ba na mboka ba zap si place na mboka ba chaîne fongwa mi ya koleka de aux ali koleka comme information na zolo besoya na ndenge ba sango yango ba zo pesa na aux ali lokuta eleki ya ebele koleka. Toko yoka nani, toko nzima nani. Nani azolo ba vérité, nani azolo ba vérité te. Na ba information, oye koma, na ba réseaux sociaux, c'est trop. Yango question nangai, toko yoka nani te. Toko nzima nani te. Nani azoya na vérité, na boso olobo ekoloba, nani azoya na vérité te. Donc point d'interrogation. Alors pour nangai vraiment solution nangai zalaka pour nangai na ndenge ya raisonnement nanga c'est mieux kozala mwana kongo zali ba chaîne fongwa mi koleka vraiment neti ba mbinzo a partir mboka Congo pe libanda ya Congo na ba diaspora na ba diaspora ba libanda na ba na mboka ba zap si place na mboka ba chaîne fongwa mi ya koleka de oza ya koleka ba information na zolo besoya na ndenge ba sango yango ba zo pesa na oezali lokuta eleki ya ebele koleka Toko yoka nani, toko nzima nani. Nani azolo ba vérité, nani azolo ba vérité te. Na ba information, oye koma, na ba réseaux sociaux, c'est trop. Yango question nangai, toko yoka nani te. Toko nzima nani te. Nani azoya na vérité, na boso olobo ekoloba, nani azoya na vérité te. Donc point d'interrogation. Alors pour nangai vraiment solution nangai zalaka pour nangai na ndenge ya raisonnement nanga c'est mieux kozala mwana Congo nyonso mutu nyonso abengami mwana ya Congo zali congolais ou congolaise lukake totelema dans l'ensemble tokotelema na nini na point nini na o ezali toujours révolution et salama pour yango solution To yeba to telema to marché to keiti na banda ku ya batu wana bazali ebele infiltré o bazomi na Congo to bengi na Congo ya ba Rwandais bazali soki ba munyamurenge soki ba munya Rwanda ba utu ba tutu ba tutie ba race nyoso na ba Congo nyoso ekuta mina ba mboka na bango bazomi na Congo bazali infiltré partout obiso to yebi na ba na militaire na ba militaire na biso bazali na ba poste nyonso wana ezali ya mboka na biso bazali partout même na mboka bazali même na kata cité na ba village na ba province donc ba koti banda ba kota ka wana na tangu oyo ba kimaka ba mboka na bango kagame banda ko boma bango wana soki na ba 1800 wana ba 1800 quelque bando ba kota des fois ba réfugié rwandais Ba kota defo na Congo ana tangu bayaka et ba se multiplié et koma lelo o penza siège na bango ya ba vol et sala makako ya Congo kozonga Rwanda bazali ko ya ebele et ba yebi ko manipuler ba congolais pe ebele o ba esprit mususo biso to zalaka na yango te s'il vous plaît to yebi ndenge ya ko boma mutu te ndenge ya ko sela mutu mabete ko boma même na poison Toyebi makambu wana te. Toyebi memi te. Toyeba kaya ngo te. Oye sali memi koboma na poison. Oye sali ya koboma konuiru muninga na yo. Ndeko. Yamboka na yo. Oye sali ya koboma memi na mundu kiboye. Oye sali ya kosale la ndiroma be. Antuka to zala kibongo te. Biso tokola na zolo ba. Neti nga wana zali mwana generasyon ya tango ya mobutu. Tokola okolie pa ba voisin.
bokende yo na ba camarade boke po mi classe boke po lié pa na bango ba pa ba ye pa na bino bo lié to sale ko ba mayoto o ya ko mabilo ko na ye pa memi au sur la cuisine na bino na magasin na to sala ki ko vivre bongo famille oyo ko mona ba kepe pa famille musu bo sa ba na quartier moko to soko la net to zali en famille vraiment biologique nzo ke sala ki ya ba na quartier bo kolesika moko ba na ya commune moko to sala ki na o ezali na bonne relation o ezali vraiment na communication moko ya bien mais ça sou ndenge le loté tala ba to wana ba rwandais oyo ba koti sima ka na mboka na biso alors ngai na ya ka koloba pona bande ko nanga ba congolais solution za to sala nini ba to wana ba comprendre biso ba comprenant kala nga na répétaka ba yemi ba faiblesse na biso ba point nini oyo ezali ya faiblesse oyo congolais azana yango oyo eza ya koloba mingi to soloba mingi to pe solution na likambo moko te banda to bandi koloba ebele bene ba réseaux sociaux yango na soloba oyo akoya na information na ndenge oyo aye na ndenge na ye oyo akei na boy oyo amati na boy oyo akei na boy nani azoloba lokuta nani azoloba solo nani azopesa information ya solo nani azopesa information ya lokuta nani azoloba bosolo nani azoloba bosolo te nani alingi mboka na ye yango congo epe nani alingi yango te bato ebele tozali wana bakongolais tala esprit oyo bato wana bayebi ko chakat na biso bayebi kobotisa ngo kati na biso tokomi kominuire biso moko misalela biso moko mabe ebango bazokosepela na part na bango bazokosepela tolingani te nano entre biso na biso distraction saka na koloba ebele na kozala contre ndeko na yo moko na koluka kaka yozala likolo ne supérieure yazala na se eloko wana nde osala ke nuire biso tozokomi yeba te tozoko miyeba te eloko nini otosala nga nazokoloba tozoko miyeba kaka te eloko nini tosala population congolaise etienne sekedi ya mulu mata bokoloba ete bato mosusu keke part bolingi ete bozali kokalifie nde bozokokalifie wana mai nga nazoloba eza na profesi ayebaki deja koloba mokolo tokoaprendre kaka charge congolais mpo ndenge bolobaki atindaka ya solo atindaki tokanga mutu wana kabila tozongisa ye na mboka na bango kokanga wana ekozala na nini ezali na population to se telema ezali ata na institution oyo ya mboka te ezali population tokotelema main dans la main ndenge ye muze asalaka kaka wana ndenge ke bazalaki bazoyokana te na bato basutenaka ye po akota na mboka na biso wana na 97 ntango apesaki koloba exécution esalamaki bato bayebaki koexécute directement mais pourquoi pas tozosala yango te pourquoi pas tokolobaka tosangi minduku tosangi nini non population totelema biso nde tokoyeba kotelema pa esalami impate ekosalama tokoshase toko chasse bato wana na maboko kaka boye totelema biso nyonso nde tozala sude totika na eloko bakotisi badivizion ya batribu ya badivizion ya kozanga koyokana ya badivizion tokomi kalingalo tozalaka nango biso nyonso kongolai alingi ndeko na ye kongolai te kongolai mute ya mabe bakotisi biso yango en tout cas te tolinga mpe koapuye mo yango te to arrete nani biso tolinganaka biso nyonso tokola oyo ndenge kongo na biso ezalaka ntango ya kala ezali te ndenge lelo ekomi tozalaki na bikolo na biso wanaka tochange te 4 langue wana ezalaka kaka babikolo mosusu bavillage mosusu ezalaki tozalaki kaka bato tozalaki na biso kaka koyo totika na eloko bakotisi badivizion ya batribu ya badivizion ya kozanga koyokana ye ya badivizion tokomi kalingalo tozalaka nango biso nyonso kongolai alingi ndeko na ye kongolai te kongolai mute ya mabe bakotisi biso yango en tout cas te tolinga mpe koapuye mo yango te to arrete nani biso tolinganaka biso nyonso tokola oyo ndenge kongo na biso ezalaka ntango ya kala ezali te ndenge lelo ekomi tozalaki na bikolo na biso wanaka tochange te 4 langue wana ezalaka kaka babikolo mosusu bavillage mosusu ezalaki tozalaki kaka bato tozalaki na biso kaka koyokana malike matate ezangaka te bisika famille ezala ma eza te ndenge ekomi lelo leloko balingaki basala yango bakotisi yango nyonso wana ezali nini bango barwandais bayebi kozala na kozala supporte na bakolo mboka ya biso moko bakongolais hein oyo bazali kosoutenir bango bozali koregrete ya bamama nyonso bolekaka na bareseau sociau naza initile ya kotanga kaka su bakombo bamama nyonso bozwami na zaire bamama nyonso bozwami na bagroupe bazaire bagroupe baodombo ya babokechu ya bato nyonso wana boyaka na bareseau sociau ya bapapa oyo soki professeur enumbi bato nyonso boyaka na baliangando soki bapaster mosusu mpe balekana mpe baoyo nyonso bozalaka contre wana ngai nazokoyosa bino siko soki mpenza video oyo okomela bino s'il vous plait banda bobanda nano bosala ke ba TV na bino bofongola boyeba koganye ba viewe boyeba kozala
batuba like kaka batuba ba kako subscriber batuba ba kako pousser no pour que YouTube futa kabina finalement si que community misala na bino bien établi o pe vandi na yango pour que boya kana ba information ya lokuta soki nini pour mona zolo ba lokuta na sens na zolo ba lokoni zo prouver que bolo ba ka vérité pour banda bo banda ko lomaka mango preuve ezala raté bo vandi na ba pays développé na monde tant zolo comme ne preuve il faut ezala hein. Oyo est circoncis mususu nani oyo ayaka ah oyo nani oyo katalai oyo akoyana abani ko lomema kama avion la kisa kina video mususu oh avion ya bata FCC bota no ba distraction bozana mo boluka ko pesa oyo ezali ba preuve à la pui bo pesa makambo oyo ezali vrai oyo ezali ya solo bozoko ko transmettre comme information nga na lobby bozoka ba service na bino bozoko sala yango ya bino ya ba information yango bino bande ko na biso ba congolais finalement nana zolo ba vrai nana zolo ba bo solo. Non, je suis vraiment dans le solo. Et quand je commerce, je suis solo. Je suis dans le solo. Je suis dans les réseaux sociaux. Finalement, je suis dans la solution. Je suis ma maman, Brigitte, qui est en train de me faire des vidéos. Il faut aller à la finger, finger, finger. Aller à la finger. Et comme il y a 6 minutes qui tapent, aller, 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 la passe toujours. Je comprends qu'il y a des fois. Po ezambo kamwe do sala yo pasi mais o se na ba façon nyonso batate nyonso olo bana video ya kolela olela ya kofinga kofinga na ba bêtise ofinga kanga ba bêtise ya ko sala nyonso sala ko solution na ngwe sani po oye ko tala ba ba mutema bo banda bo banda video no ne ko tshala ba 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 abe bo banda kina ba abe bo banda kina ba politicien bo ya ba mozito bo soutenant bo lobela ba nyonso na bo lam na ba ngo ba faul ba nyonso bo change na ba loba na bino ba video chaque video bo sala ko change ka bo change ka bo change ka. Tant que vous avez des déceptions, vous avez des décevoirs, vous avez des changements, vous avez des changements, vous avez des changements, vous avez des boulots, vous avez des kabila, vous avez des boulots. Si vous avez des boulots, vous comprenez que vous continuez à la vidéo à tout moment, vous avez des ezalani ngana ya kaka pona faire comprendre, vous avez des boulots, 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 vous ezani na ba video yango bokotika te bozaka ka information tango ko yoka chaîne ya mutu mususu alo kuta pe lobi yo pozwi oye pe olobi tango ba organisation na mino ba bani na bino osali sali ba groupe wana kuna na Europe na ba Amerika na ba Asie partout na même na ba Afrique du Sud bokozo ba information ba simanda ko bo jimba la moko wana boye ko présenter yango na ba réseaux sociaux na ba chaîne na no bozo ba view ti yango na zo ba nana zo ba vérité na zo ba vérité te finalement bokoki na ba video yango na jusqu'à quand réaction ezanini. Action et ça nini pour la vie congolais. Oh, tu sois mis sur place. Message n'a pas adressé même n'a pas d'ambo à bisou à Bosomina Congo. Action et ça nini. Oh, tu sois sale. Solution et ça nini. Exécution et ça l'icône. N'a pas adressé même n'a pas de banaï de peste. Parti n'a pas propre. Ma combattant de lutte. To yeba ki kota la oyo ezali eto to kosala oyo ezali ke bilan pona janvier oyo ya oyo ezali alternance yango nyonso wana ndenge eyeba ki kosala mabanda ane wana tina ndenge mbula oyo esili. Alors soki ko dissoudre eloko yango e dissoudre po ngai kutu na makambu ya banda ka mere kosala na president Félix Antoine Tshisekedi. Même na coalition wa sala wana libala na ye ba tongo ya FCC. Ngana lingaka yango te. Pourquoi n'as-tu dit ce que dit ça n'as-tu mutu oh tu es bien sous ma comme macamba on est bien dans le lien politicien azala kanani oh bah bengi politicien donc il faut comment quoi assurer ça on a te et quand la linga kaba oh ça libère qu'on s'engage on a te il y a parti oh y'a ngai nan nga kena qu'on s'engage na mo konzambo qu'on s'engage na kamere qu'on s'engage na bani on est celle qui na oh ça libère point mon code déterminé na oh ça libère te dele moko ke esalama ke no bino nyonso kozala ke ensemble pona ke développement ya peuple ya mboka wana. Alors tala makambo zo bima kaka po batumingi bazona bazona ba semonsia kolinga kaka koliaka pona ye kolinga kaka kotala pona ye na famille na ye finalement population ezali ko s'en sortir de l'autre côté. Alors toko yeba ko agir na ane ol na mokimo mboto monaka ba ba kokufa ba kokufa ba ba kotika la batika lipe. Basement se kozaka ka batu ba ko vivre ka na mokili. Na Bible pe to yi ba histoire mingi. Ta mon zambe pa na ko détruire ba mboka mususu. Batu mususu ba zalaki ko tika la po ba ye ba kozala na postérité et ba ki ko toujours ko zala ko continuer. Donc Congo na biso to zo mona solution na batu wana nyonso te. Mutu moko te alingi Congo. Et ba tie esprit wana na biso susu to ya ko lingana ka te comme plus pur. Et solution zo ko zo amate alors to tele ma ba ko kufa ba kufa ba tika ba tika li. Tout le monde a dit que c'était le peuple. Prenons
zi en charge tout est hein ayebi ko tesa nini ya frère moko azolo ba frère mona tiso ka sana ngambu nini na ndimite ka sana kati ya Kongo azoko loba ndenge papa oyo chibanga munene akufela parti ya Nairobi baebi ko chele poisson na ba roade ba bomie po azalaki mutu oyo azalaki ko vana na Amerika awa avant président Félix Tshisekedi Antoine Tshisekedi azwa pouvoir azalaki na Amerika awa ayebaki sikoyo ko kozala membre oyo ya CIA a parti ya y a Amérique ah tant que président Félix Antoine Tshisekedi azui bon qu'on dit yango akenda ki lokola bango basa batu oyo basala ki proche na ba chichi Etienne Tshisekedi do amulumba tant que sikoyo monique président Félix azui na bokondi yango ayaki azala proche pona koyeba ko sécuriser et puis koyeba ko travailler na toujours na vision ezalaka sauve Congo oyo ezalaka ete premièrement oyo ezali population na biso pona développement ya population alors a se retrouver na Nairobi kuna leske ba tuele ba poison papa nga zole kana réseau de subino yo soko mona ya na media asoko lobela ndenge nini président Félix et puis bino nyonso ba mama o ba nyonso bozali bozalaka contre ba ko ba bosimo lo ba mingi zali zina ba tso bo kote la tayango ku po boya kana ba information ezalaka moko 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 yango yango nene nga zolo ba information parce que on a média on peut sa population qu'on transmet en évolution en mboka on a comme ma bene ça et ça quand ça comme une télévision à mutu moko on a aussi une télévision à mutu mzuya mutu mzuya binonyo ça ba tona boya ka boza contre là boza ka le même et loko ngo ka bokoloba yango la pobosu bolobeli yango bakati president fait sur bakata e manzaka tanga kenda ki kuna na nini balaki ce que yo mamu ngalo so bima oloba yo Brigitte yo kabunde ayeba ki ko sala ce qui nini ayeba ko tele mena FCC ko loba ndenga ndai ko loba na ba memie kuna na Kigali kagame abengi siye balaki siye video ba filma ka président Félix ni ba yebi ko kata yeba manzaka ko sala ba pacte ko sala bla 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 ngana yeb sabino na nuboye po yango pe loko frère oyo ayena ngo suna réseaux sociaux na moni za un jour do sala yango faza la lobby video ana azo lobele la ndenge président Félix azo sala loko te azo na community kizengi basi ba lesi biloko bakati yeba manzaka do même kaka information ka maloba yango wane zo tambula asali wana ba pese ba pat mutu donc a mema ki etse ezala ki banana na Nairobi e kamera mema ki e wana ezala ki ba sala ki ba accord yango wana pa kenda ki lisusu e pa ya Kagame ba sala ki so ba ceremony wana ndenge bozo lobela ngo na banina no bozo ya na ngo wana nyoso donc moya sa eloko moko ezala te azali sous ordre ya onyoso bango ba koloba e bla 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 a bla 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 na koloba na deux points na deux sens si vous soke za bongo ndenge bino bozo pesa information ponga na lobeza archi faux po boye bina nous pe famille wana te oyebi pe kolo ya zala kanango nzamba kitsela akitisela na ngondenge zala ka boyebi kolo wana te bino bolo baka mingi ba luba bandoki no eh ba kolo kutu kindoki penda bandoki so bolingi ke kibondoki na ndenge bozo ko loba ke ba pacte ba nini ndoko kuta ngo kutu na ekolo wana ya baluba po ocha pe na mutuna yi bino ndenge mne bozo pe na bo kitene ba koko na bino ba koko ndenge ba Kongo eza ba koko na biso ye pa za pe na Kongo na eza pe ba koko na ye o pe ba koko ya tribu na ye wana o pe nza pe soko ngoma pe yake kibondoki ya ba koko na ye boko mona ya ngope Dabina mamona keni. A part ye moko azali nanu chrétien. A yebi nani o azali nzambe ya kela e. Na mutemo apesa e. Dabina mamona keni azali. Azangi bakoko. Azangi bakoko na ye. Azangi nini. Dabaza mtu moko bako mema ye. Komi mtu nyo swa lingi. Vous vous trompez de vous même. Ngana sina loba ngope med fwa. Bozo na mefumem so koko informasyon na mino ko loba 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 mingi. Nga sko nene loba na point o ya li bozo na simbi. So ke za bongo na mefumasyon bino bozo ya nango bongo. Alors, bomo ni ke ye ba si ba lambi ya za wana za kake tiket ya za moutoute. Po na bango ba Rwanda ba domine ba sala nyoso ba osa. Sko bino populasyon bo salini. Po pouvoi nzambe a kele yango eza pa na peple. O ba politiyo ba za wana wana bat nyoso wa gouvernement za kake titre. Eza kombo ba titre nenge ba se retrouva ba ministre ba bo bla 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 bla. Si ko pouvoir autorité vendi na peuple la population peuple si ko bosalini posa na ba distraction kande za na peuple et peuple ende loko bango ba découvre faiblesse eza pa na population congolaise si ko bino peuple bosalini soki na point li bosona zolo ba bino bomoni ke basali e bongo loko te yango wana somona e Félix ateki mboka ba sinise ke makambu e azali wana ye asili ba mizuzu ba lobi na sens na mizuzu o po yenda beneficier na mbonga ndime ko signer ba bozala libala na po ye ayiba yeba ko beneficier bo bosana ke ya kola na via pasite nga na sina lobango président Félix nga na zolo ba pona yebi source na yebi famille wana proche
azali taka kola na pasi na fingi mutute na siki mutute ndenge zaina mokilinyo so batu bana di kategori ya ndenge ya elevation bango bakola ki na bien bazo opportunité ko na ba école pe ya bien papa na bango pe afa azala docteur ando atanga pe na ba école pe ya bien na bango pe mindele dabo cha bango na kategori ya batu bakola na pasi to bakosutukela mbongo te no do kote ona bobimi a kote. Donc, Azali wana président ayebi ngana lobaka. Diplomatie za awa. Père ko lobate. Il fallait que la population emona, emoni sa ba action nango etalisama. Et puis, tant Azali kokoka. Pe boko mona. Pourquoi ngole tu l'aura pressé à ko loba? Ya ko akize, ya ko incite, ya ko loba lo kouta vraiment. Ya trop. Na makambo oyo, oyebi moutou na makolote. Oso ko mona? Donc, ma point vient de voler dans le lobby. Ma première point, on a Simbi. Vino ce que vous savez, ce qui a gagné à s'envoûter, à salir ma ramener, c'est que la population est en salir. Pour un bon canon. Aussi, moi, je crois que les moments, on a ce que tu as, ma solution, c'est que tu es athée. Ce qui a salé, pas à salir, à mon égard, il y a un bon canon. Il y a un Asimi mo konya mboka na bino ba mvute a soye ba soye loko nyini ya ko sate ya ko lobe loko tayana droit ba tsoko yo salini. Po pouvoir e vande pa ina o peuple. Et ça, on a eu un peu de information sur Simanda. Oh, pour que ça la vie, on a eu un peu de likes sur YouTube, sur Facebook. Yo salini. Mi à prendre en charge. To sangana to zong sa bolingo. Bon, bon, ma groupe na bino nyonso na bo sali. Ya ba. Et ba tchè esprit, on a eu un peu de temps. On a eu un peu plus pur. Et solution, on a eu un peu alors, to tele, ma baba, on a eu un peu de temps. On a eu un peu to luka biso ko tele, ma peuple. Prenons zi en charge tout élément. To yeba ko marché pour na tout élément. To zokende na ba endroit ekuta mi ba toa na na zoloba. Eza na ba marche o ezali ezanga tina ya Pacifique o eza ya mutuna mo kote. Marche avec action. Eye ba ko sala ma soyo ko soki une semaine, soko zala soki mois on s'en fout. Eloko moko te zotambo na mboka wana, eloko moko te zoko tambo na mboka wana. E soko tambo la te. Finalement eza nini? Ben formation ils ont regardé à Kiliki. Nette actualité c'est les colons, les sous les frères. Oh ya les canines à monier na chaîne ya ye catalan. Oh un circoncis mususu ye yo. Mutoa ye bah kanaye teke logo ni noa sala. Bah tu n'as pas dit ngaka kosa bah viewer, bah viewer bah tu vas zoko check no kosa bonan ka kosa subscribe na oh esali bah chaîne na mino pobo zoka bah vie. Hein? Aye bi kote c'est nini ya frère moko azolo bah frère mon esu zoka zana ngamuni. Nandimite kasa na katia Congo. Azoko loba ndenge papa oyo chibanga munene akufela parti ya Nairobi ba epi ko chele poisson na ba rwande ba bomie po azalaki mutu oyo azalaki ko vana na Amerika awa avant président Félix Tshisekedi Antoine Tshisekedi azwa pouvoir azalaki na Amerika awa ayebaki sikoyo ko kozala membre oyo ya CIA a parti ya ya Amerika ah tant président Félix Antoine Tshisekedi azwi bon konzi yango akenda ki lokola bango basa batu oyo bazalaki proche na ba chichi et c'est ce que doit mulumba tant que quoi monique président Félix a dû na bokonjo yango ayaki a la proche pour na koyeba ko sécuriser et puis koyeba ko travailler na toujours na vision ezalaka sauver Congo o ezalaka ete premièrement o ezali population na biso pour na développement ya population alors a se retrouver na Nairobi kuna les que va tuer les poison papa ngazo le kana réseau de ce binon so boko mona et ana media azo ko lobela ndenge ni président Félix et puis binon nyon so ba mama o ba nyon so bozali bozala ka contre ba ko ba bo si bo loba mingi zali na ba tso kote la kayango ku po bo yako na ba information ezala ka moko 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 yango yango na nanga azo loba information bo so ko na ngona media ko pesa population ko transmettre ndenge évolution ya mboka ngona makwa mabene so sana ezala ka so ko moyi na télévision ya mutu moko ko mona ngosu na télévision ya mutu mzu ya mutu mzu ya bino nyonso ba to na bo yaka boza contre na bo zaka le même eloko ngo ka bokolo ba yango na po bo so bo lobeli yango bakati président Félix bakata e manzaka tanga kenda ki kuna na nini balaki se ke yo mamu ngalo so bima oloba yo Brigitte yo kabunde ayebaki ko sala so ki nini ayeba ko tele mena FCC ko loba ndenga ndaye ko loba na ba memie kuna na Kigali kagame abengi siye balaki siye video ba filma ka président Félix ni ba yebi ko kata yeba manzaka ko sala ba pacte ko sala bla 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 ngana yeb sabino na nuboy po yango pe loko frère oyo aye na ngosu na réseaux sociaux na moni za un jour ba sali yango faza lobby video wana azo lobele la ndenge président Félix azo sale loko te azana ko minute kizengi basi ba lesi biloko ba kata yeba manzaka do même kaka information ka maloba yango wana zo tambula
azali wana ba pese ba pat mutu donga mema ki eti ezalaki banana Nairobi e kamera mema ki e wana ezalaki ba sala ki ba accord yango wana pa kenda ki lisusu e pa ya Kagame ba sala ki so ba ceremony wana ndenge bozo lobela ngona banina no bozo ya na ngo wana nyoso do moya sa eloko moko ezate azali sous ordre ya onyo so bango ba koloba e bla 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 na koloba na deux points na deux sens si vous so ke za bongo ndenge bino bozo pesa information ponga na lobeza archi faux po boyebi na nou pe famille wana te boyebi pe kolo ye azalaka na ngo nzamba kitela akitisela na ngo ndenge ezalaka boyebi e kolo wana te bino balobaka mingi baluba bandoki no eh ba kolo kutu kindoki penda bandoki so bo lingi ke kibondoki na ndenge bozo koloba ke ba pacte ba nini ndoko kuta ngo kutu na e kolo wana ya baluba po ocha pe na mutuna yi bino ndenge mne mosape na bo kitene ba koko na bino ba koko ndenge ba kongo eza ba koko na biso ye pa za pe na kongo wana eza pe ya ba koko na e o pe ba koko ya tribu na e wana o pe nza pe so ko lingi mo ape ya ke kibondoki ya bo koko na e bo komona yango pe Dabina mamona keni. A part ye moko azali nanu chrétien. A yebi nani o azali nsambe wa kela e. Na mutemo apesa e. Dabina mamona keni azali. Azangi ba koko. Azangi ba koko na ye. Azangi nini. Dabaza mtu moko bako mema e. Komi mtu nyo swa lingi. Vous trompez de vous même. Ngana sina loba ngope med fwa. Bozo na mefu mwen so koko informasyon na mino ko loba mingi. Nga skon nene loba na point o ya li bozo na simbi. So ke za bongo na mefu bino bozo ya nango bongo. Alors, bongo ni keye ba si ba lambi ya za wana zaka ke tiket ya za mutute. Po na bango ba Rwanda ba domine ba sala nyo so ba osa. Sko bino populasyon bo sali ni. Po pouvoir nzambe ya kele ya ngo eza pa na peple. O ba politiko ba za wana wana bat nyo so gouvernement zaka ka titre. Eza kombo ba titre nenge ba se retrouva ba ministre ba bo bla. Si ko pouvoir autorité vendi na peuple la population peuple si ko bo salini posa na ba distraction quand ça na peuple et peuple ndé loko bango ba découvrir faiblesse e za pa na population congolaise si ko bino peuple bo salini soki na point li bo sona zolo ba bino bo moni ke ba sali e bongo loko te yango wana zo mona e Félix a teki mboka ba sinise ke makambu e azali wana ye asili ba bisu ba lobi na sens na on juju o po yenda bénéficier na mbonga ndime ko signé ba poza la libala na po ye ayiba e ba ko bénéficier bo bosa na ke ya kola na via pasité nga na sina lo bango président Félix nga na zolo ba po na yebi source na yebi famille wana proche Azali te kakola na pasi, na fingi mtu tena siki mtu tena ndenge zaina mokili nyoso batu bana di kategori ya ndenge ya elevation. Bango bakola ki na bien, bazo opportunité ke na ekole pe ya bien. Papa na bango pe avant azala docteur en droit, atanga pe na ekole pe ya bien. Na bango pe mindele. Dabo cha bango na kategori ya batu bakola na pasi to bako sutukela mbongo te no. Do kote ona bobimi a kote. Donc azali wana président ayebi nga na lobaka diplomatie za awa pe koloba te il fallait que la population emona sa ba action nango école pe a bien papa na bango pe avant azala docteur en droit atanga pe na ba école pe a bien na bango pe mindele dabo cha bango na catégorie ya batu bakola na pasi to ba kosutukela mbongo te no do kote ona bobimi a kote. Donc azali wana président ayebi nga na lobaka diplomatie za awa pe koloba te il fallait que la population emona sa ba action nango etalisama et puis tant ezali kokoka pe bokomona po kongole tozaka pressé ya koloba ya ko akize ya ko insulte ya koloba lokuta vraiment ya trop na makambo oyo oyebi mutu na makolo te ozo komona. Donc, la première fois que vous lobby, la première point que simbi avez dit, vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous population dit que vous avez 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 dit. Et ça, on a eu un peu de temps sur l'information à Simanda. Oh, pour que ça, la vie, la bango, tu vas bon, tu vas aimer, tu vas liker, na ba na ba YouTube, na ba na ba Facebook. Yo, salini. Mi à prendre en charge. Tous sangana, tous ont sa bowling. Bon, bon, ma groupe, na bino nyonso, na bo sali. Yaba, on y a association. Yaba, comme le milieu, nous sommes bon, mi, en gona, nous. Bon, y a ce qu'on a combo, moko, et zali, à Congo, à tabo, tcha, on a se, na denge, à ka, bo tcha, kaka. Mais zali, na denge, à Congo, na biso. Bon sangana, tout sangana. Allez, avançons, relevons-nous,
faisons un pas, hein, et plutôt ça l'action, mais il y a une solution. Et là, on a dit que la chaîne est comme une bise, ce qui va nous dire. Que belé. Pour m'y prendre charge. Chichi ou Amouloumba, ça, l'Oba qui en gros. Ça prendra charge, yo Congolais. Tellement. Zala soude bonan de Konayo, si ma bokozon, elle a pas groupe, elle a pas association, elle a pas après. Totalement, matou, elle a pas coquende. Bon, on a couvert, on a couvert. Et puis, le comme nous Simba, pour bino battu à théâtre, les camps, c'est avec ce circuler. Pour nous avoir actualité, ça l'a mis colo, ça l'a mis. N'a moutou, ce qui est moi, n'en sème, y'a pas bimil, il s'est mis de carrière de président. T'as la distraction, quoi. Et puis, ma réaction à ma vidéo, n'a y'a, ce qui est tombé, ce qui est n'a y'a, ce qui est micro, ma chaîne, mon ornette, ce qui est n'a y'a. Hein? Bah, tout ça va distraction, sous bangouane. Moi, n'en sème, y'a tonné dans ma kiss, n'a pas rouge, là, t'as qu'en n'a pas la moque, n'a pas mon puissance, n'a y'a, les qui y'a, Kabila. Bozanga kabongo ba prophète mais comme bien comme nzamba lobaki oyatika nzamba lobaki kabila yotika nzamba lobaki ofeleza ba rebeka soki ba rebeka ba poso ba mereki banda kanda ngolo ba election salama ba prophète ba yoko bimana tangu ya bokonji oyo bande ya président Félix bande e banda ki sa kotina bokonji banda ba election tina ndenga koti tina ba prophète ba tondi koloba oyo bozaki banda kala wana pone wapi bozalaki wapinga na loba pona na bible wana ba batu nyoso ba kombo to yebi ya bible oto pesa ka to posa ma casque pour ça même ba na bino ya ma bota ndeko to bota ka ba kongo ya bato ba sala ka na kata bible na ba pays o ya ba egypte ba israélite ba pays nyo so bisika jésus tanga na mokila tambola ki to ma casque pour ça ba kongo na bana biso ha mais bota la kata ba action ma kambo bango ba sala ka ba kenda ki bazo ko banga nzambe bazo tambola selon la parole de dieu bazo ko kenda bonzo to en action ko bunda mingi ba histoire ya bible ya ngora na tabo ko ba mindende ba ya ba kendaka na mboka msusu na mboka msusu ba kiko bote na ndenga bitumba ba banda ko ke ba ba ku ku ba ba tika ba tika likaka hmm siko bino solution ezani ezalaka nini ya ngoma na tunaka solution ezani na congolais ezani kaka koloba loba bele bele ko kaka ta ko loba ko loba ke bele bele solution ezate et le comment que ce que ça la matin et ma camouto zone de zoko la zoko la mouka et le comment que je change et puis bango ba rwandais ba soko préparer ba plan bango ba osala kaka ba koti ebele tina ba militaire ba koti ebele ye papa na zoko circuler na réseaux sociaux alobina ndenge ti ba bo ma camere ngana sala loba camere soka kufa na ye nzambe azwa ye kaka so ye mkone kokoka po papa na azala kana ye congolais te ba lo ba combien de fois Kamere, bosi bomona mutu na na Kongo wana na Kongo ezala ndenge bongo na bana basi oyo ba Mazareti oyo ayaka na groupe ya Zaire Mazareti soko za mutu ya Côte d'Ivoire soko za mutu ya Congo Brazza les deux pays wana Mazareti pe Kongo wana ezala na biso ba Congolete ben filtre bokomi partout et donc bisika nyonso kokuta bango na ba réseaux sociaux boza kolobela mboka na biso Ba Rwandais sont là, ba Congo et ba Congolais. Et ça ka ba Rwandais te bi ko le bele bo chanta ba Chino ba nani ba poto na. Mon monde mon bien ka miss na ona Congo. Siko yo Congolais, o lobi nini? O de loko nini yo ko sala population. Pour pouvoir revenir na peuple, nga na soko tuna. E loko nini siko bisoto soko sala. So ni sue za nini? Ona soko ka même na bana. I de pes. Ba nde ko na ngai ba combattant bisika bo jami solution na likamunyo so il faut étaler ça. Ce que tu as dit, c'est que tu as dit que réaction ou bien évolution et que tu as dit que finalement, tu as dit que tu as dit que tu as dit que tu as bien, relevons-nous et faisons un acte. Non! Parce que tu as dit que tu as dit que tu as dit que tu as rien ne change. Hein? C'est au contraire que ça part à être plus pur. Donc il y a ma béco le kezali ka ko sala ma chaque jour finalement ba rwandais ba koti ti na kati ya nzolo ba zali e belé wana ye muto na zoko loba yango a muto zoko sikina na réseaux sociaux ba information na eso kezali sima ndako soko siko ngana zoko loba yo congolais siko solution na yo ezani ndenge na bandai koloba poto zali wana na yete bino soki bozoko zwa ye ke soki bo mona ka ye kezali do deuxième point o ngana lingina loba bien ndenge na loba ki président zali wana azana ta ya koloba ka ebele belete
et bongi action oyo soki ezali établi action et salami nde ba tunyo so bozo ko na ba information ba simanda ko wana boko yeba ko arrêter boko yeba ko changer maloba po bozo na bo changer ka bana bo banda bani mu banda ko loba yango bo na bozo bo changer ka ba information na bino ezali osimbio osimbio o ezaka tu toujours ma preuve te et ça n'a pas preuve à tel et le comme côté papa a donc circulé dans les réseaux sociaux au loba et de bon ma caméra et bon à boy et battu ya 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 f battu ya sf battu f s phase à quel si bango que boy et bandé bino bozali bo sangani na battu ya ya phare rdc ka gamewana azali basi ba solina ye caméra pour azaku na kinde mariage choka camarade na ina kigali ba solina ka gamé pe gamé aibi kotinda ba militaire ne ba koti wana po ba ba kuboma s phase nyon so ba éliminer bango po ba exister te po bango ne ba ba ko circuler on a bazala suiko tout autour ya président makambebele mutana zolo ba réseaux so ba holanda ba vidéo finalement bino bozoko loba ni kam dengo loba ka ba preuve eza wapi ba preuve eza wapi ngana lobby attention que eza bon ngana lobby te que ça le kutate ye ka me répond ngai tout d'abord azali étranger azali wana za moko ya batu oyo babomaka ba congolais o bazoko yiba ba congolais bazoko boma asali 100% mutu ya mboka na rwandais alors o nyoso na kagame ko yebisa ye donc ezali na yango ezali normal pona bango mais nga nazolo ba yo peuple zo talanga yo population to sala nini to sala nini nazoko adresser même na base même na bandeko na ngai ba combattants biso to zoko pesa tant toujours to sala kana ba statut na biso mais soki to moni résultat moko évolution ali comme moko ezali ezali ko talisi ezali évolution le loko moko te hein na ba relation wana na ba mabala wana alors to yeba ko sala un pas to yeba ko mi prendre charge ba o ba fwa ba fwa ba chala ba chala to yeba ko mi prendre charge ba fwa ba fwa ba chala ba chala population tozo sala nini tozo sala nini tant tozo ko loba mingi na nga na sina loba na ko kenda ka kotela ka ba television ya batunyo so loba ko chaka ba distraction na ko loba information ezangi mutuna makolo même ate eza ya solo ko solution bo mi poza ka question to sala nini biso peuple to telema ye papa chichi tu sais que dia mu basa loba ki a papa ki de chemin loba ki telema mi a prendre charge yo congolais et le connu ko loba bele bele ka na ba réseaux so ko ko loba bele bele ki même na bana basi bana mbale bele bozala ba ko ya na ba réseaux so na ka ko loba bele bele ba télévision no bofongola ko le quand même na bana basi si ko bo pesa ka ba annonce ngo bo loba na population si ko bo pesa ka pe solution za nini bo loba ka si ko le connu ni qu'est-ce qu'on va faire et le connu no ba tu ba ça là alors relevons nous faisons un pas hein faisons un acte tokene ba fwa chala ba chala po bango ba se ba étudier race wana ba se ko ko koma po bande ko na mo pe bazali wana alors faisons un acte bozali wana kaka bozo président Félix Nera zali wana ndenga na sina loba premier voyage na banda ki tourner na en Amérique a banda ki yango awa et ba américain bazali sur place ba tunyo sona ba koye ba ko sala appui na ndenge ya ko se ya ko pesa mais donc koye ba ko pesa mais na biso population tango biso tozo telema po bango bazali na 300% ya ko sala en na pays mususu ya mutu te bongo na yo moko kolomboka o telema le bango ba ko sala na bazali wana bazana pe ba koloba na bino te ba koloba pete ba américain bazali bozomo na président Félix bino bozo na niveau nini boyaka na balolenge bo categoriser ka yona na ndenge bo dimina ke na ndenge bo loba kana bo loba za na ta ko poursuivre bino tenga na sina lobe beta ka bale balo dans tennis ezonge lika na biso bino ka ndenge bo loka na ba media bino ka sima kamane kome la kena matoi no ezande ke bino moko biso moko ba congolais toye ba kopesa o ezali ete resultat ya makambo nyonso o eza nini biso ko tokosala nini yango wana botelema totelema dans l'ensemble o nyonso bokolora boso koloba ye frère wana soko loba makambo ba soda ya o ya nini o fa rdc ba bomi mutu o nani o Roubaix Roi o ba bato misusu basala ba video ya mabwike ba bomi Roubaix ba shoda ba kote la kekuna ya far rdc ba kote kuna ba beti masasi ba misusu ba lobiye papa zo sirkine na rezo so ya lobi non bal pezwa ki ye Roubaix Roi azali demi mort tala ba informasyon ba misusu ba lobi ke akufi pongana yu na suivaka ba video ya bato misusu
Hein, les camions de la bande, les pères sont en Yango. Solution, ce qu'on a sous les années, la vie de la population. Faut maintenant pas comme infiltrer, bah ça, trop ce qu'on a moqué. Les solos, tous ces bimakia, oh, bah ça, les conformés, bah tout le niveau lingua, minduki, et kota qui déjà n'a kinga katuane, bele, bah vieux kitaka, va et vient, zonga, kwenda, kufutuka, minduki, c'est kota, manda, kana kinga kata, bah kaboye, longo, bah jeune, bah zomina, na kinga boa, bah kaboye, bah jeune, oh, bah zomina, zone à Kishasa. Pona nini? Tango baye bako sabote na le janvier, na janvier oyo, ndenge ko sala makambu ya koye bako sala balance, ya ndenge alternance yangona, bango siko baye bako kote la katunanda wabu makabatu, nde ba jene wabu forme bango, ndenge ako beta masasi, nde actualite e renya ki lisusu na resu sosyo yangona. Po bako te renya basala ba sabotage, yana tango populasyo ko bandale, bango baye bandenge na opofite ko kende kuna na kati ya nini, ya senana bango kuna na kati ya nini, pourquoi quand terminer bas ça sabotage en attendant population que bandale bango baye bandenge na profiter ko kende kuna na kati ya nini ya senana bango kuna na kati ya nini ya parlement kuna baye parce que ko soulever point oh non insécurité koti na mboka ta la président azali ko prendre nini na été bon ba comme ko bon ba tunyo sona sabotage FCC corrompu bien collaboré na ye Kagame na ba Rwanda nyoso po basa sabotage na FCC na bana mboka na so bazali pena na kati sabotage toujours pour la nini batala ke président Zali na tête du pays mais c'est qui insécurité ton na mboka makambebele. Can you move please? Can you move? Thank you. Insécurité na mboka makamnyo so nyoso ebele wana atwate msusu ebima ki pe lisusu ka wana oso komon donc ce nana zo ya na vérité nana zo lo ba ya so ba msu ba demandé en le nom ezal okuta ezana ngo bongote. Ngana zolo ba, totika koloba ebele. Totika koloba ebele. Biso bana ya ndaku tozali wana, ngana zo koloba. Ezote ke na mikumi zaka biso tena loba ko ezali vrai. Boya kana ba preuve, je m'excuse bazo benganga. Boya kana ba preuve, botali sa ba preuve tango zo na ba information na bino. Mutu wana lobby a lobby ebele. Aina koloba na basala ba ba ex phase na biso bolinga bino batu wo sangani na far RDC boboke bana bango po bazana Kagame abenga ki ye nani o a se retrouver qu'est-ce qui mariage ya camarade na yekuna na Kigali ye nani kamere Kagame atindi eso ki ke ya expliquer so makamba ndenge makamba ngombo ko so ta ezo ko tambola. Bon moka mère ana biso vraiment neti biso penza ngai penda combattante résistante oh ngana linga ka mère était pas étranger et puis étranger en boka ne kutami oh bazali ko bomba kongolo ba yiba kana Congo depuis longtemps donc yo so ka mère ata yango so ke ça vrai so ke ça le kuta yango akoyo ke la pas na souci ayo congolais te alors le ko na siko papa na so ko sala alerte na ba militaire na so bo keba bino batu ya nini ya SS phase bino bato osangana na S phase bo kenda ko sangana na far RDC bo luka ko keba ponini kamere nani ye Kagame atindi ba militaire ne bele ba kote na pou éliminer ba S phase na biso nyonso ba ba ko exister suste ndenge ba bomi papa oyo kuna na nini na oni na Nairobi papa oyo chibanga munene soki chibanga munene donc plan abango zali ba éliminer ba tunyonso ba zali proche ba zala ki pona tseke de mulumba ba travaya ki toujours pona libérer notre Congo sauver notre Congo non bango ba bisko ba éliminer ba écarter ba tona nyonso po bango siko ba bien ko encercler bo si po encercler biso sto makambo wana siko yo moni biso na zolo ba combattant o to zali ya résistant o to zo mina mboka o to zali na pona mboka na biso toko kende ba fwa Bachala, bachala. Toko kende. Poto signa na biso li waso ki ebomi moko. Moussou sa kozala relève, toko zala. Bafwa, bachala. Et deuxième point nan zoko loba. O na simba ki kebino ko population loko bi ke kamere babango ba Rwanda soki ba basali ba mvute ye président. Siko yo zo sala nini. Yo siko sali nini. Pona mboka na yo. Deuxième point siko nga na lobby.
Bino boye ba yango bien ata boko boya ka mais boye ba yango bien na zo sabino président Félix Ndenge azali wana azali na diplomatie azali muto ba catégorie nyoso bo pesa ka wana ezali le bo tourner ka misa pina bino tourner yango be pana yomo komi lo bi ke zandenga po azana titre ya mutu moko te bino zo ba titre ya o ezali ya raisonnement plus élevé ya azana ngondenga moko te na bino Azana kategori ya batu oyo azali lolenge na bino to koloba ke bele ko leka na basi bana mbali nyoso boyaka na ba réseaux sociaux ko lobe bele bele ko leka même na bana basi o mingi na sina babo ya a ba vina mino ezana no instable bozali foma na stabilité ata mukiete na bisika bozwani ezo banda penda psychologiquement tina boye na o ezali intérieurement donc na pe ezali extérieurement bozana yango te Alors, bon, nous, quand on a 4 ans, on a commencé à faire ça, on a fait ça. Les gens, on a fait ça, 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 on a changé ma forme. Mais il y a des gens qui ont fait ça, on a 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 fait ça. Pour ma côté, on a fait ça, sabotage, on a fait la population qui a fait ça, on a fait ça, profiter a fait ça, on a fait ya nini ya fait ça, on a fait ça, ya nini. Il y a le parlement qui a été parce qu'on a soulevé point oh non insécurité continue mboka dans la président azali ko prendre ni na été bon na comme ko mba tunion son sabotage FCC corrompu bien collaboré na ye kagame na ba rwandais nyo so po ba sabotage na FCC na bana mboka na so bazali pena na kati sabotage toujours pour na nini ba tala ke président azali na tête du pays mais c'est que insécurité ton na mboka makambe bele can you move please can you move thank you Insécurité na mboka makambo nyoso nyoso ebele wana. Atwate msusu ebima ki pe bisusu ka wana. Oso komon. Donc ko nana zo na vérité nana zo lo ba ya so. Ba msu ba demandé en wana eza lo kuta eza na ngo bongote. Nga na zo lo ba totika koloba ebele. Totika koloba ebele. Biso bana ya ndaku tozali wana nga na zo koloba. Eza teke na mikumi za ka biso te na loba ko ezali vrai. To linga na population. Toza ensemble. Moko toko comprendre nde toko telema toko sauver mboka na biso en tout cas na pesi bino bambote population se sont déjà éveillée en tout cas etikali na biso moko to telema to mi en prendre en charge s'il vous plaît to telema pour batu to zolo baka trop to zangi stratégie to zangi ke eloko nini to sala to zangi ke solution sikona makamba ngonyo se zali nini to zangi makamba nyo sona ka ko yako lobaka lobaka ka ebele bele s'il vous plaît please na sengi bande ko nangai ba congolais to ye ba ko telema to sala quand même un acte to telema to ke na bandroit na zoloba to bi mabison so to soudé na lo ibison so so bo ni bino so bo so ba groupe wana ba association wana na ba groupe pe se ba kombo wana ya ko bunde la mboka na yo sangana na ndeko no to sangana bino nyoso to sangana ba ba so mi na mboka to telema to ke na bandroit ko tin ba to wana même tina kinga kati So ki ba otrobe nde ba ngoso ki otobe nde ba ba nini wana nyoso ba chana kinga katana ebo wa mamsusu ba kuboma ba oba kubiko abiki tobe ngana batu wana. Nzambe ya sunga biso. Tozali toujours ensemble. Merci beaucoup. Bye. Si ana ekima na mshukuru Mungu anayotupa raisi anapenda inchi lake na mshukuru Mungu anayotupa raisi anapenda Kongo isonge mbele Felix yo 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 Felix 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 Chilombo yo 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 Felix We'll be right back.